dernier service des Olekas. On a décrété délivrance au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Branielos. Ayaneme Zenge. Amen. Hein? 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 So ki dengi na zotala yo zo sala yo nini zoto otando ngayo ngai naza ndoki ebongo yo italio no yo natuni yo ibongo yo siko soki ngai naza ndoki yo zanani elo bakasi botala botala moto abenga ndoki botala dengi azo sala cameraman ya kakote bozwa image malamko Talabiso denge avandi. Balobi nazandoki. Siko nazandoki nasali nini polo ba nazandoki. Loba nasali nini. Makamuna tell you. Makamuna yo? Tell you. Oh, siko ngai nyanga na kache za nini? Eh? Nasali nini? Nasali nini? Eh, yemsanga makamuna sali. Uzo mtema bibi. Ngai? Eh. Mutema mabe na ndenge nini? Atambiso. Yemsanga mutema na mabe na ngai ya denge nini? Na sali nini? Tuko ngo yu sampoani. Eh? Olingo yu sampoani. Nazo sambi sayo? Olingo bibi sakapona ni. Oh, na lina bibi sayo? Eh, pona ni. Ti ezaka po vi na ye ezala azala les. Eza po vi na ye ebonga. Eh? O bibi sampoani. Eh, so yo siko zo sala nini kuna? Oh. Eh. Vous savez ni na bina yi. Ngana kanga mayele nayi. Okangi mayele nayi. Kanga conscience, mémoire, intelligence nayi nyon surtout. Okangi ngo. Ah. Mémoire, conscience, na intelligence. Pwa koka koka ni samalamu te. Na kota na nzoto nayi. Eh? Mwana wazaki mayele makasi ngamona kanga kiye. Kanga kiye banana 4e des humanité na kanga e. Kwatanga lisuté. Okota ki denge nini? Na kota ki. Denge nini? Na kote la kie kaka. Le, o kota ki denge nini? Na kota ki na nzoto nena aja 10 ans. 10 ans? Bandana 10 ans. Bandana nini na 6e primaire. Ti lelo. Denga komi boye. Nga nazana nzoto nena kangie na lingita bonga. Yes or no? Siko ngai nazo bimisa yo lobi na zandoki. Ngai na siko nani na zandoki entra biso mbali? Kasi yung tozo lingo bimisa po ani. Azo? Ozo no kiti. Bande konani azando kentra ngana ye. Bana nzambe balobi yo ndeo zandoki. Okay, maintenant sikoyo. Na lobeli yo. Je t'adresse. Omonike to tambo la kanaba presence. Yo oyo ozo koti na kati na ye. Lelo na bimisi yo na kombo na Yesu Masia. Moto ya zambe etumba mobimba na yo. Na komisi yo mala. Les! Au nom de Jésus. Sa! Bima! Sa! Bima! Libere ma yele na. Libere! Intelligence. Tikango! Libere! Tikango! Libere! Ma yele na yela. Libere! Tikango! Na kangi na pesi na bana na nga ma yele na yongo zwa ngote. Na ngo pesi na yele te. Na ngo zwa ma yele te. Na ngo zala ma yele te. Na ngo zala ma yele te. O kangi na ngo pesi na ni? Na pesi na bana na nga. Banana yo. Banana ngamion supposed to amayele. Ya uzama amayele ti. Nani ayebike salemaka. Nani ayebike transfer salemaka. Oyo e Saul azanango e kenaki ipaya Jacob. So e salemaka ko duti angote. N'en doute même pas. Mayele nyoso o botolier na déclaré maintenant restauration e salema. Amen. Restauration. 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 Étoile na yena zongisi. Étoile na yena zongisi. Étoile na yena zongisi. Étoile na yena zongisi. Boto etu bayo. Boto epa na yo boto epela. Pela. Boto epela. Boto epela. Boto epela. Libe. Zongisa. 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 Au nom de Jésus. Zongisa. Na komisyon mala les. Boto etu bayo. Banayo. Mututi na makolo. Na pelisi moto. Na komisyon mala les. Boto wana etu bayo. Etu bayo. Etu bayo. Sode. Sa. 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 Sa.
kati yo jugement kaka dengyo lobi okufi wana wende muzuri kende kende